Chico Pululu balokwa baya Dadi Dikambala kosala bango mwa médaille moko boye Bazalaki bato oyo efalaki bacouronne bango, voilà. Même ata de leur vie, ata bapapa masumu wana baza na nde bana bomoi boye, bopesa bango ata bamédaille, soki d'honneur, soki de je ne sais pas moi quel truc. Voilà. Bamuyombe gauche oyo, baesobe oyo, bozela te mutu akóma koko mpo bolobaka azomérite te. Mutu de so asi asali, asi asali. Bala te. Ya Dadi aza na basi mibale. Batika koloba ke o ya Dadi abala un tel, ya Dadi abala un tel. Non, ya Dadi abala te, atikala kobala te, totikala koyoka te, totika kokende na commune moko te. C'est possible, aza artiste monene na mboka na biso. Badadi Dikambala oyo bavoyage, voyage mpona ovendre image ya mboka na biso. Ezaka mpo baloba lingala, so ezali na ndenge ya bafrançais, balingi baconsidéra bango, balingi baconsidéré bango lokola baartiste international. Ozomona même so mpo baloba lingala, bomona bango trop local. Non, en vrai, ce n'est que eux qu'on a comme acteur oyo peut-être baza koreprésente biso en dehors ya baacteur ya cinéma bakenda peut-être bafestival. Mais badadi Dikamba, bango nde baza miroir ya République démocratique du Congo. Déjà que l'artiste de son vivant à vivre ata na mosala na ye te, akoki ata kolia mbongo ya mosala ne te, mais jusqu'à sa mort, il faut qu'on se casse encore la tête pour l'enterrer. Balobi boye, s'il vous plaît, alobi boye, alobi lobi tokokende na Imika, tobakende koyeba soki pembe eza vendredi to te. Alobi yango, alobi yango, alobi nini, alobi yango. Toyebi papa Dadi abalaka te, mais azalaka na deux femmes, andaka kovivre na bango, mais atiki bana tous les deux côtés, atiki bana. Mais tozomona lokola neti bazorejeter biso makasi. Depuis ya Dadi akufa, biso tovandaka awa, tozoye comprendre te soki matanga yango eza na deux sens to ndenge nini. S'il vous plaît, bo éviter baémission. Internet ezalaka instance judiciaire, ezalaka esika kokata makambo te. Oyebisa biso, tokoyoka mpo toseni neti boye. Bosala émission, toyoki. Après tokiti na famille na tokomosa mama na yo, telema yo kuna, zonga, bosala bo, toyoki na biso. A Solange Bayebi Mindondo. Kobanga oyo bacomédien baa nango na minute oyo nde baomona nde baokufa. Ayaki eloba ya so elomwa bongo, baza na mai ya miso yango provisoire, bandolelaka mpo bakunda. Mais surtout que y a des frères comédiens oyo baza kobela. Toza na ndeko Tingitinga obela, toza na papa Meteo qui est encore malade. Ale ozoyela biso so basanga modèle oyo. Sonzo mpe aza malade. Sonzo mpe azobela. Imagine. Imagine, ayebisa biso susu, il y a encore des comédiens qui va mourir. Kobakisa mikolo naumbela na se, yango natuta tolo te, yango nasala fière te o na loboko na ye ya nguya, yango nyonso ekoki ae ae. Nanguya na ngai te o, na bolingo na yo Nzambe, yango nyonso ekoki, yango nyonso ekoki o. Mpona nyonso oza kosalelanga, aleluya, esengo nanga ekomi loyembo, naye kokumisa yo. Kumama Nkolo Yesu, Nkolo ya bomoi nanga, nakumisi yo mama, bolingo na ngai ya motema, Nkolo ya bo olokotanga mosika eh, eh. Mama, Nzambe ya baorphelin, mobali ya baveuve, yaya, bolingo na yo na motema na ngai ekosila jamais. Tant que je vivrai, nakobanda koyembela yo, kokumisa yo bomoi na nga mobimba e na mokili. Yesu na ngai namoni moto te, moto te oyo akokaki kokufela ngai ye, bonga nazwa bobo. Ata papa na ngai akokaki kosala ngo te, mama na ngai kuta koboya na ye. Oui, c'est vrai, Yesu okufela ngai, opesa nga boboye, nayebeli yo. Kobaba na yo, yo Nzambe ya bomoi na nga, moya miso na ngai esengo. Kobaba na yo, mosantu na yo, Nzambe ya bomoi na nga, bomoi na nga. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bos'abonner, bos'abonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bos'abonner ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre. Cette fois-ci, Exemple TV, songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye Barezi baza na biso na lelo. Ah, Barezi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire. Voilà, le plaisir est pour moi de vous présenter encore cette émission. Barési Baza, monsieur le journaliste. Bonjour, bonsoir mesdames et messieurs. Tout dépend de l'heure à laquelle vous allez sur cette émission en dehors de Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo. Merci à Dieu à la prise de vue. Merci à celui qu'on appelle Yannick Chamba qui est mon sponsor, Motema Clarisse Oganga Chamba Yabagodson. Merci à Malik Arafat, Arafat Malik, Willy Claude Jama Prêtre, je à la merveille, moi, na mamie, joyeux anniversaire déjà na mamie, le 22 février, oh, donc mamie a robot Tama. À tout seigneur, à tout honneur, Julio Molampouti, Yagoto Kamazi depuis Montréal, depuis le Canada, Monica Makambo, maman na Brian et bébé Seigneur, le maman na Kenaya, et puis Primaël. J'ai le grand plaisir de lui avoir encore une fois de plus sur ce beau plateau. Comprenez ma voix, je suis vraiment grippé, mais chose à photo ça, il y a boulot. Bon, moni baactualité ya matanga ya Dadi Dikambala, ndenge ekokende, oh, désordre ebimi, bacomédien baswani, balele na imka imka eza mokie, basala boye, basala boye. Oh, mama Denise apesi mbongo, bamakambo nyonso ebele. Alors je suis avec Demer Nyangi Mokuse ya Atalo, la procureure de médias, avec elle to analyser car comme d'habitude tomeka un peu kosolola tout à l'heure likambo yango. Pourquoi ezalaka na dossier ya baartiste oyo bazalaka toujours le grands artistes de notre pays, ezalaka bamakambo tomonaka ya Chiko Pululu, oyo atikaki bana, bamakambo ebele ebele. So d'ailleurs ozala d'accord nanga, fongolanga mpo to décortiquer nyonso awa. De ofongola biso pour dire déjà bonjour et bienvenue na Demer Nyangi. Bonjour et bienvenue. Bonjour Barezi Baza, bonjour na baabonnés nyonso ya Exemple Télévision. Donc on est major ya kozala lisusu liboso na bino et bon rétablissement na yo mpe bon rétablissement à moi-même. Voilà, parce que je vous signale aussi à Petit, hein? Donc awuti kuta hôpital, donc awuti kokundole, mais cho eza te, fo aloba mpo lobi so abandi bakire ozala mwa ndungu-ndungu. Donc Demer Nyangi, mais biso mbale malade, mais tokosaka boulot, on n'a pas le choix. Demer Nyangi, déjà en gros, non, surtout tozonga mwa nsima rapidement, liwa ya Dadi Dikambala étant un grand artiste de notre pays, esalaki yo na ndeni? Esalenga mabe makasi. Eh, monsieur Bio, babi mwana maternelle adoublaka te. Nouveau-né. Vraiment, nouveau-né. Tapis rouge. Bakomo mavwanga, mavwanga tozangi ye. Donc so omoni kaka Dadi na film, yebaka aza escroc, yeba mpena aza escroc, aventurier monene. Il nous a fait rire, il a fait la pluie, le beau temps, il est parti trop tôt. Penge tomona moto ya mavwanga moko ya 70 ans ya koko pena akoli, apusani pena na baage ya bapapa Masumu par exemple, mais santé permettre te ememi ye. Vraiment esali biso mpasi. Ils ont fait du mieux qu'ils ont pu, hein. Bameki opération, bameki boye, basali boye, bapesi bakisi. Oyo bato ya théâtre balinganaka te, mais tomoni ndenge nini bazala koleka, bazala koloba e bandomona mpe baémission nde baoke kotala ye, baoke koassiste ye. Etina ndenge opération esalami, ils étaient à côté de leur frère. Nzambe nde apermettre que à se rétablir te. Ça m'a fait très mal vraiment. Que son âme repose en paix. Tozala wana, diaspora, bato ya Kinshasa, bafani nyonso ya Dadi Dikambala, tolela ye elongo. Donc voilà. Donc voilà, mais lelo tomoni mama Denise oyo aza première dame actuelle ya mboka na biso apesaki contribution na ye po mpe montant tomonaki déjà bato bazolobake eza 15 000 $ mpona bakunda Dadi Dikambala. Esali que famille ezwi mbongo wana, elobi si bacomédien to baassociation oyo elandelaka mpena makambo ya bacomédien so bakufi, ANTPC, voilà, baluka kaka place ya kolela Dadi. Est ce que wana eza manque ya considération mpona bango mpe te? Parce que Dadi, oui, toboyi te, heure déjà tozalaka boye, tobotamaka na famille na biso biologique, mais heure tokutaka déjà na milieu, tokomaka mpe na famille oyo tocréaka. Mais sikoyo heure bata mpe mutu na bango quand même nde tomona badisponibilité basalaka peut-être mpona Chiko Pululu, baluka boye, mais nde bato bazwi mbongo, babi ali bino boluka kaka place ya kolela. C'est comme si bango mo, donc seke bacotisation bango mpe bakosala, seke famille ezala so na besoin nango te to neni? C'est ça, au fait, to baartiste baza lokola bapolicier, baappartenaka lisu na famille te. Bapolicier baappartenaka na l'État. Papa na biso aza ministre, azo appartenir na l'État. Papa na biso aza mbila, azo appartenir na l'État. Baartiste baappartenaka na bafani na bango, na bacollègue na bango baartiste. Bino bokoki kos'accaparer te na makambo nyonso ya matanga. Bango baza na intention ya kolela ndeko na bango na bahonneur en fonction ya considération bazala ye na ye. Mais ntango sikoyo bino bozoloba mpe bolipesa soki esika kolela ebembe, biso tosala baprogramme mosusu, bopermettre bango te balela ye comme isodo boye. Baprogramme oyo baza nango te, le mieux serait koloba mbongo yango oyo oyo bapesi yango, totie na misa oyo bino mpe bobongisi yango, oyo toza nango, tosala ndenge. Peut-être bango déjà bamoni montant wana ekoki nango oyo ya bango, peut-être oza yango important. Bazoyeba ndenge Dadi aza na niveau wana lisu te. Dadi, c'est un grand artiste de notre pays. Tozobeta lisolo ya Dadi boye mpo na bapays oyo bamoyen eza te. Yokanisi mpena na so tozalaki na bapays lokola baÉtats-Unis, Dadi tolingai tobeta lisolo ne bongo. So ozali neti banigérien, mais Dadi wana tobenge lokola banani, bamichael Majido, baoyo baacteur américain ngo ozomona aza na baniveau wana te. Eza parce qu'on n'a pas d'argent dans notre pays. Balingaka bas'accaparer na corps ya Dadi bongo te. Matanga Dadi, batika, famille batika kos'accaparer nango, bafongola jeu pour que bacomédien balela ndeko na bango na hauteur ya succès azalaki nango, na hauteur ya considération bazalaka kopesa ye. Parce que na matanga wana, kaka baacteur nde baoya te, kaka famille nde boya te, bafan baoya, bato poto mpe oyo balongo poto baza na Kinshasa, bajika bakozala, bato bakolongwa Congo Brazzaville bakokati ya Kinshasa mpona kolela Dadi baozala, bato bakota na baprovince bakoya mpona bango. Esika ya kolela Dadi nde eza suffisant doto babi kopekosa esika kolela Dadi, baomona nini? Espace, bakiti, catafalque, chapelle ardente, cercueil, c'est tout. Sikoyo so baza na besoin balatisa Dadi bapièce, basomba ye cercueil ya kanda, basala babilo, boyebi programme baza na Et puis l'espace mpe ya kolela Dadi, Chiko Pululu azalaki grand artiste, mais Dadi aza mpenza éléphant lisusu. C'est oh Chiko Pululu kuta refula. Chiko kuta limwaki, siko Dadi ti lelo aza azalaki sur scène, ouais. Dadi ti lelo azalaki sur scène. Donc batika komema makambo na bandenge wana. Balinga tolela Dadi comme misoduba, bafongola jeu, basangana na NTPC, baassociation nyonso oyo ya bacomédien tomoi, basangani mpo basala réunion, baloba liloba moko. Famille mpe se joindre na bango. Bon, bolinga basala bacalcul na ndenge na bango mpona peut-être tout ça là, baokanisa ndenge nini so bato ya théâtre bakoti na kati ya makambo wana, surtout à cause ya makambo ndenge ekenda, bato ya théâtre balia bambongo matanga le mosusu, baolinga te ke bameka komaguye maguye. Non, ce n'est pas un problème. Ntango bosala bacourse, moto ya théâtre aza na moto ya famille mpe aza wana, bosali délégation na bino, bango mpe basali délégation na bango, bosali baachat ensemble po permettre que makambo nyonso esalama en ordre. 15 000 $ pour mpona kolela Dadi, c'est très peu, c'est très peu. Il faut plus, il faut plus. Mais sikoyo na kati ya plus wana, totala mpe atiki di bana. Na kati ya nyonso bosala, ntango boréunir nyonso boyebaka soki osali calcul ya matanga, eh, mbongo etikali oyo otikala wana nde ekei na famille te. Dadi azalaki ne marié officiellement te, mais toyoki kaka na basi mibale. Basi wana batikali mpe na bana na maboko. Il faut quelque chose pour ces enfants là, tu vois. Donc bameka nanu ko revoir côté wana. Mais côté espace, kotala déjà Dadi, grand artiste, kolele na UMK. Bon, c'est une question de moyens, ça, c'est une question de budget. Soki mbongo baza nango eza ya imka, c'est ça, mais il faudrait un espace plus grand en fait. Faudrait pas bato bazala confiné, tout ça, bato bazanga. Et puis déjà pour la sécurité, imka déjà, toyebi Prince Victoire wana eza na insécurité pas possible. Ya Chiko Pululu kutu ezala na stade kuna ya Vélodrome, mais je te dis, il y avait du vol. Non, baotala mpe ya Dadi mwana Kasavu bungiringiri. Or que sikoyo babi soki bangai batia mpe na stade de Martyr, mais Martyr yango bakosala batravaux parce que nde bamilitant bauta mpe kopanza et tout. Tata Raphaël, je ne pense pas. Mais nayokaki, on dirait mpe bauti kochanger ce programme, il paraîtrait bakotia ye na Triomphal, na terrain wana. Peut-être. Parce que au cas où mbula, parce que toza na période ya mbula, c'est ça le problème. Basalaka en sorte que batente ezala, batente ezala en tout cas suffisant. So baluki espace ouvert, hein? Espace à ciel ouvert, basalaka en sorte que nini, batente ezala ebele mpona permettre que bato so mwa mbula, bato base cacher, mais il faudrait vraiment un espace grand. Mais est ce que ezala possible te nde tomonaka bagrand musicien oyo bakufaka balatisa vraiment bamédaille et tout et tout, mais chez les comédiens tomonaka neti ezalaka te, hein? Ezalaka te, ezalaka te. Nayebi si eloko ekamusanga yango wana oyo bato lokwa bashiko pulu, balokwa baya Dadi Dikambala. Kosala bango mwa médaille moko boye. Bazalaki bato oyo efalaki bacouronne. Bango, voilà. Même ata de leur vie, ata bapapa Masumu wana baza na nde bana bomoi boye, bopesa bango ata bamédaille, soki d'honneur, soki de je ne sais pas moi quel truc. Bamuyombe gauche oyo, baesobe oyo, bozela te mutu akóma koko mpo bolobaka azomérite te. Mutu de so asi asali, asi asali. Kosala ezalaka na age te. Et surtout kocouronner bango de leur vivant, c'est plus mieux. Moto azomona, ouais. Nga nasepelaka na face be ntango bayambaka papa nani, comment il s'appelait? Lutumba. Papa Lutumba. Basala cérémonie moko, bayamba papa Lutumba avec tous les honneurs, banzembo nde ezokobeta bandi de son vivant. Quand il a vu ça, vous avez une idée ya immense joie oyo esalaki ye. Je vous dis, à chaque fois que nzembo moko ebandi ekobeta, certainement qu'il était en train de révisualiser, hein, bamakambo wana. Oui, le cas à cette époque-là. À cette époque-là. C'est un honneur, c'est un honneur. Basalaka makambo bongo, eza bien. Donc voilà. Donc voilà, lelo oyo espace nde moto komi kocréer un peu un petit problème. Mais nde tomonaka, est ce que moyen ekozala te bakotya pata Dadi mpe na Palais du Peuple te? C'est possible. Aza artiste monene na mboka na biso. Badadi Dikambala oyo bavoyagea voyagea mpona ovendre image ya mboka na biso. Ezaka mpo baloba lingala, so ezali na ndenge ya bafrançais, balingi baconsidéra bango, balingi baconsidéré bango lokola baartiste international. Ozomona même so mpo baloba lingala, bomona bango trop local. Non, en vrai, ce n'est que eux qu'on a comme acteur oyo peut-être baza koreprésente biso en dehors ya baacteur ya cinéma bakenda peut-être bafestival. Mais badadi Dikamba, bango nde baza miroir ya République démocratique du Congo. Bakoko lele mpe kuna. Na wana esengaka peut-être babetela mama Denise, soit baartiste bango basenga. Bato wana, gouvernement ezelaka te toyaka kosengaka bango, il faut bayebaka. Parce que ministère ya Culture et Art ezali mpenza oyo ezosoki mpe. Avandi wana ti ndenge azokaka Dadi akufi, ye mwana ministre yango elobele noni, eza responsabilité na ye. Biso tokoka banda obeta biso ya cotisation teke mama Denise atindi 15 000 moko boye, tozali bato mo boye, tovandi, Dadi akufi, oke na ntongo ministère ya Culture ebengi. Normalement. Pa Elombe, papa Masumu, tout ça là, venez dans mon bureau. Alors votre frère est mort, comment on fait? Écoutez, c'est que le ministère de Culture peut faire pour un stade de Martyr pour s'occuper de la décoration, na bacontribution, bozwa, bosombi ka cercueil, c'est bon, c'est bon. Ou bien ministère de Culture alobi on prend tout en charge. Eza rôle na bango. Déjà que l'artiste de son vivant à vivre ata na mosala na ye te, akoki ata kolia mbongo ya mosala ne te, mais jusqu'à sa mort, il faut qu'on se casse encore la tête pour l'enterrer. C'est l'une des raisons peut-être mama Denise ndenge abengeli mpe bacomédien mpo bakutana na ye. Abi faut baartiste bavivre na baœuvre na bango, eno babanda okemande, ouais. Il faut babanda ovivre na baœuvre na bango. Soki mpenza mama Denise, po peut-être bango koleka na ministère, basalasala badémarche wana tomona, mais siko soki ye moko première dame accompagne bango na démarche wana, namoni te mpo ani ministère ekoboyela mwasi ya mokonzi ya mboka ayeli bino dossier moko boye. Peut-être ke ewumela nango, mais quand même ekota déjà na kati ya baprojet na bango. Parce que soki ministère ya culture ezokoka kosoccupe na bacomédien te, ezo kosoccupe correctement na bamusicien te, basoccupa na banani? Babudget basengaka l'État ezalaka mpo esala mosala. Soki ministère wana toboma yango, baacteur baza kovivre na mbongo na bango te, bamusicien bazokoka te, basala nini? Kasi tokanga ministère ya culture. Ça n'existe pas, le ministère de culture, quand les gens qui travaillent pour la culture, la culture yango bazo bénéficier nango te. C'est que batika. Et c'est pareil ata mpona biso bato bamédia oyo. C'est pareil mpona biso bato bamédia. Ministère ya communication kobénéficie na nini? Eza ka ministère moko evandi wana to bakaka ministère yango exista. Ok, mbongo mpe ebimaka osanzoki eleke na yango na bapoche na bango. Budget mpe ya ministère ya média ezalaka mpona bato ya RTNC na batele 50, mpo biso mpe na média en ligne toa mpe média. Ben oui. Biso kutu nde tozofaire circuler so information so na rapidité koleka bato. Ezokota mpe partout. Ezokota mpo surtout soki neti par exemple eza na lingala, eke moto yango aloba lingala te, babiso bademeure oyo totyaka ata mwa français et permettre ke bato ya libanda bayoka biso. Il faut baministère, ministère na ministère faut sala mosala nango. Normalement. Ministère ya santé faut sala mosala nango, ministère ya sport il faut sala. C'est comme si bacharge ya baministère yango oyo bakoma kotikela yango bato mosusu, donc bakipaka na bango kutu te. Et puis ça fait trop mal. Tomona yango même, surtout quand les artistes meurent, eza kaka mpasi mpo tomona mpena oyo ministre ya culture et art aye kosala ata alobi. Tia yaka. Donc on dirait bayokaka te, moto akufaki elekaki kaka boye. Culture et art représentant. Ata mpe ye moko kaka bongo mpe batalaka mpe les artistes. Tomona mpe na bapays mpe développé mosusu, DJ Arafat akufaki, mais comme c'est ezalaka na cas ya bamusicien, parce que peut-être na cas ya Papa Wemba au moins peut-être c'était Il faut ozala na level nini mpo baconsidere oyo na mboka yango? Dans la musique, na art te. Badadi Dikambala wana. Na théâtre congolais te, pardon. Nayebi te, nayebi te. Ale, soki baza na baspectacle na bango na baministère kuna, baobenga bino boya osala. Et puis il y a les comédiens aussi qui partent. Ah, moi mpe faut basilikaka, bakendaka te. Mais ntango sikoyo makambo oyo bozo kobela, ministère de culture ezotala mpenza ke moto ya culture ya mboka na biso ezokobela, ezokotala. Il a fallu que maman Olive puisse soigner Vue de loin, il a fallu que maman Olive puisse soigner Epela, et aujourd'hui les gens vont faire des comparaisons entre maman Olive et maman Denise, que maman Denise, maman Olive il faut tika pour que maman Denise soit relève. Si maman Olive ne veut pas sortir l'argent pour Vue de loin, maman Denise était là, mais peut-être que son regard était ailleurs. Elle n'est pas toujours là en train de suivre ce qui est sur les réseaux sociaux, la pauvre. Mais ministère ya culture, il faut ezala na bureau moko boye oyo egéraka makambo nyonso ya lié ya culture, elandela bamission, makambo baartiste bango nde baza komemela. Ntango likambo ekomi, écoutez chef, tomoni boye, voilà. On dirait faut basala mise à jour na ministère ya culture. Il faut bakotisa bato ya lelo, babilenge lokola babiso toza fraîchement na kati ya motu yango, toyebi makambo yango ndenge eza koleka. On dirait faut bakotisa bapapa Elombe kuna, on dirait faut bakotisa bapapa Bodo kuna. On dirait bango nde faut bazala baconseiller na baassistant ya ministre yango. Basangisi na bamusicien. Basangisi na bamusicien. Bazota Koffi Olomide, bawaze kwa. Bawaze kwa. Mpo Fally mpena ere oyo soki ameki okota na makambo wana, Fally te, mboka na biso musique ekoya mwa mokie. Ye fa azala na mpona musique. Ozomona bakofi neti Kofi ndenge asaba, Kofi asasali. Donc so bazwi bakoti na kati ya ministère wana, se bapapa Jean Goubald. Bazwi bango, batie bango wana. Mais peut-être il n'y aura pas encore de conflit parce que les gens disent qu'entre bango na bango déjà, il y a tiraillement. En fait, moi je me dis une chose, moi je me dis une chose, c'est que nous tous on ne peut pas se retrouver na poste wana moko. Mais quand notre frère est là, que notre frère juste puisse défendre nos intérêts et puis surtout à se soutenir. Tout est dans la guerre de côté. C'est comme ça que les choses doivent fonctionner, c'est dans cette vision que nous devons voir les choses. Lelo so basenga Kofi aza système ministère ya culture, toyenda komi ministre ya culture, me nga na sepeli ti nayebi ke moto ayebi galère ya baartiste ya mboka na biso na domaine nyonso, ye wana. Mais babi congolais alingaka congolais te. Demer Nyangi, bakotya mpe kaka susu musicien kaka wana, ye mo abi bongo lar ebimi ebele na ye mo akati na Il faut basimbisa congolais touche. Bazuka mutu moko ya Congo ya musicien mpena Kofi, papa Jean Goubald ou papa Elombe, tout ça là, ou bien papa Bodo, batie ye nanu wana. Ale, bino mo sikoso bokomi su kocochonner su moto yango, balongole babe, on vous a fait confiance, totie ndeko na bino, bino moko. Batala nde asali. Tolongoli. Ye comme ça, botika biso tozongela makambo tobanda osala, basimbisa nao biso touche yango. Parce que dans chaque ministère faut batiaka moto mpenza ayebi mpe mwa domaine yango. Parce que totala moto mosusu tomona yango, oh, bourgmestre ya commune ya Limete, mais ye moko kuta afandi na Limete te, afandi na Njili. Sikoyo ayebi ne kuta ata te. Or que motu na motu faut kota place oyo mpenza ozo maîtriser. Quelqu'un connaît l'environnement, ana maîtrise ya secteur, osala ngo bien. Baresi, yo ndenge oza boye, soki lelo okoti na kati ya ministère ya communication, yo assure que ndenge oza na biso, togalere. Toyebi bapasi yango, tomonaka na média. Neti nga nde naza boye, so na kati ya ministère ya communication basinga demain oyo gérer ka média en ligne, c'est vrai que bantivaleur ebele baolongwa, bachaîne ebele ekangama, mais quand même na odéfendre yango bien, mpo nayebi ndenge nini monde yango internet elekaka, nayebi na babuzo bango, nayebi ndenge nini tokoyebisaka bato bameme bato ya buzoba. So olongoli ka insanité, okocontinue kosala babuzoba mpona visibilité na internet, mpo mati ya communauté na biso bavue. Molongoli ka insanité, toyebi ndenge nini koto tokoloba te. Omoni sikoyo na bandenge toyebi ndenge nini tosala stratégiquement, toyebi babilo, parce que on maîtrise le milieu. C'est ça en fait le problème, qui mettent les bonnes personnes aux bons endroits. Donc voilà. Mais pour les cas sikoyo ya baartiste na biso mpe ya succès, yaka bango makasi nde babotaka botaka mpe mo ebele. Tokotisa bavie privé na bango te, mais faut koloba yango mpo ekosala mpasi. Totali deuxième femme ya Dadi Dikambala oyo mpe baoni koloba ya Dadi abala mutu te, biso mpe tosala matanga. Mais moi, j'ai suivi une émission oyo babi que deuxième femme wana Dadi abo, soki première, soki deuxième, je ne comprends pas vraiment la maîtrise na yango. Babi Dadi aboyaka mwasi wana mpo mwasi yango alekaka zuwa na tournage moko. Mwasi yango atiaka soki mama ya Dadi mbeli, Gillette babengaka kaka. Dadi aza na mwasi, bango nakanisa soki nani atia soki mbeli, soki nini yango wana, aparda libala. Mais soki nde famille déjà ezoboya na bango ke la femme ayaka kolela kuna ye mobali na ngai, ye mobali na ngai, ezosala oyo azalaki na ndako oyo Dadi akufi lokola na maboko ne lokola koko bikotele ya Chiko Pululu par exemple, tu vois, mpo na éclaircissement eyesala sikoyo lokola mama oyo aza na ndako babi ye komona, je crois Gisèle, esali bien te. Omona lokola neti ke bazoya kos'affronter contre ye et tout. Est ce que lolenge nini les artistes mpe soki succès yango ekomata, babongisaka ata mwa planning familial côté kobota kobota pour que babiloko ya boye ebima te na ba Na mutu ayebi ndenge nini agéra succès na ye. Succès, faut ogéra yango. C'est pas parce que tu as le succès nde obota n'importe comment. Po esenga mpasi eza koyoka Dadi atiki mutuka, matiki lopango te. Sikoyo ntango bozomona baninga ezokomela bango, bino mpe faut bomeka kose maintenir dans la mesure où yo oyebi koza no na bamoyen ebele te. Est ce que zemi nyonso, zemi nyonso ntina bokoma nano na zemi? Pourquoi vous protégez pas? Et puis bolandela boye, bana wana baza biso mibale ya mama mosusu, misato ya mama mosusu, moko ya moko. Effectivement, baza bongo. Donc c'est mettre les enfants dans des conditions mais désagréables. Bana wana, lobi na bango eza ndeni, lobi na bango ezala ndenge nini? Bacomédien, bomeka kose maintenir. Succès elekela bino na motu te. C'est vrai que basi mosusu bayaka kolanda bino kaka mpona basuccès na bino, alobaka na bimaka na Dadi, abaka na bimaka na Baresi, mais il faut kose maintenir mpo eza makambo ya soni. Heureusement ke soni yango oyoka yango te mpo osi okufi na yo. Mais sikoyo so ozalaki vivant, bato batiola yo kozala na eloko te, bana no baotelengana, tosala image oyo bopesaka biso na bathéâtre na bino, bosalaka, boteyaka biso, boteyaka biso mpe sur bafamille nombreuse, boteyaka biso sur makambo ebele. Foto mpe mateya wana bopesa biso na bafilm ereflète mpe bavie na bino. Fo bozwi histoire ya motu, bosala yango mpe pièce théâtre, bosala yango mpe film, mais bino mona bavie na bino bwaka na désordre. Film opesi conseil ntina suka, mais yo mo oza na kati ya vie wana, mais ozokoka ata kose corriger te. Ça, c'est un problème, c'est contradictoire vraiment. Nayoki mpasi mpona situation wana. Et puis en ce qui concerne basi yango mibale, écoutez, la famille ayo olela ou ayo olela te, bon. Aza mpe papa bana na ye. Aza mpe papa ya bana na ye, mais seulement Et surtout kabala ye mpe motu te. Bopesa ye kaka conseil, boyebisa mo neti awa na minute oyo moto aza Azela ata jour ya matanga. Yo zela jour corps eyobima. Oye sika okutani na biso, soki oza na besoin oyaka olala awa, oye na kimia na yo nyonso. Esika matanga babengana yango, totandi etoko na yo na mwa coin wana, olali, oleli mobali na yo sans pour autant osala bascandale, po toboyi makambo ya pululu ekoma mpe na famille na biso. De préférence kuka olele. Na bango déjà babandi mpe baémission, leki na ye déjà baimage de otiela biso. Bolingisa biso vraiment, s'il vous plaît, boévite baémission. Internet ezalaka instance judiciaire, ezalaka esika kokata makambo te. Oyebisa biso, tokoyoka po toseni neti boye. Bosala émission, toyoki. Après tokiti na famille wana, tokomosa mama na yo, telema yo kuna, zonga, bosala bo toyoki na biso neti nga nayoki na Dadi abala motu te, bango nyonso fo bazwaka part moko, mais bakotala peut-être moi quelque chose de kobima, bango bakoya kozanga. Kobima so basangisi, baopesa bana Dadi, baopesa basi wana te. Sikoyo yo toko obotana Dadi, yo oprofite na mbongo ya bana nao. C'est simple, c'est C'est simple. Mbongo ebimi bopesi bana ya dadi, mwana ya dadi na mwana ya dadi heure azonga na enveloppe na pesi mama na ye, mama na ye akolia mbongo, c'est tout. C'est tout. Baobanga peut-être euh, part égale ekozala te bomona mwa illégalité moko ekozala wana. Part égale mpe ekozala mpe kaka te forcément. Il y aura bana na neti nga boye so nayebi te hmm. Barezi nayebi euh, mwasi no mwana sola nebi. Hmm. Nayebi bana na ye. Nayebi mwasi no mpe mosusu mais nayebi nayebi mwasi no mosusu nayebi bana mosusu. Na yo opesa bana ya mwasi oyo nayebi mingi koleka bana wana mosusu. C'est logique. Et puis peut-être il y a 50 personnes oyo bayebi bana ya mwasi ya liboso mais que deux oyo bayebi bana basi ya mibale. Donc ata oyo tokabola ekokana te mais oyo ba mosusu mpe bakozwa bisika mosusu ekokanaka mpe kaka te. Le plus important, ce n'est pas qu'on vous donne ce qu'on va vous donner. Le, le plus important, c'est la suite dans l'histoire. Suite aux andeni, bana ba demeurer unis, oyo bakozala nango bakokabola entre bango, c'est tout pour sangisa nde bana. Le reste là, c'est des trucs à dormir. Est-ce que ça va pas créer une division entre les enfants aussi? Si les, les parents se comportent bien, ça ne va jamais de, de créer des divisions. Tu sais, mon père a eu un enfant avec une autre femme après ma mère, mon petit frère qui est décédé. Mmh. Moi et mon petit frère, on n'a jamais eu des problèmes. On était des potes et on était en bon terme. Jusqu'à sa mort, on était en bon terme. Je ne vois pas pourquoi les histoires de sa maman, de mon papa vont nous intéresser. Je ne vois pas, je ne voyais même pas de, je ne vois, je ne vois pas. Tout dépend de l'éducation que vous donnez aux enfants, à ce que vous inculquez à vos enfants. Moi, ma mère m'a jamais inculqué que c'est le fils, c'est l'enfant de ton père, hein. Il faut les négliger, hein. Il faut. Moi, on m'a ça, ça, oui, tu, tu sais que tu as un petit frère. J'ai dit, ah bon, oui. Ah, ok, je ah, ma mère m'avait dit que j'avais un petit frère. Mais moi, je ne savais pas. J'ai rencontré mon frère, j'avais 22 ans. Il en avait 20. Il me dit, natikala oyeba te ke nazala na yaya. Mama biso abetelanga te. Ka lelo ntango oye oluka nga nde na poko azofandisa nga po ayebisa nga ke papa azali na mwana liboso aya kotala nga lelo. Mais nga banda na banda okola mama so ndosanga nga ozala na leki ya mobali bazalaki mibale moko akufaka ntango azali na une année mais ya oyo ya mokolo aza ti lelo etc etc. Tu vois? Mm. Maman na biso akolisa nga na eloko wana mais je vais pas en vouloir à sa mère parce que ayebisaki soni eteli nga te elle avait ses raisons. Elle avait ses raisons. Na cas oyo sikoyo soki peut-être basombeli bango lopango po bana nyonso baya kofanda place moko mama nini yango akolinga abokola bana nyonso wana ngai soki mpo na ngai basombi bango lopango bana nyonso bafanda esika bakoti balocataire moto moto avandi na coin ne baya kozwa mbongo na fin du mois bakaboli c'est simple ah. des fois dans la vie il faut simplifier les choses la vie est tellement simple des fois c'est nous qui la compliquons ouais. mwana mwana azwi coin na ye so baza 10 Lupango eza munene. Moto ya moto atongi ata mwa bikoke na ye. Batongi ata ba appartement, esali ata 10 appartements. Comme ça, chaque enfant, azwaka ata 50 dollars. Donc, biso mm. moto ya moto aza na espace atonga chambre salon douche toilette ou bien deux chambres salon apamba. Mm. Donc yo otongi eloko no otongi moto ya moto atonga na toilette ya kati po balocataire baswanaka te. Ale moto ya moto akozwa mbongo ya locataire na toilette d'abord. Po bato baswana te biba bitumba te. Donc moto na moto na bailleur donc bailleur na bailleur na locataire na ye comme ça asimbaki garantie ya locataire na ye te eh. Eh, azwaka mpe mbongo ndako nesi locataire no afutaka te ochange etali kaka yo hmm. mais basali ndako mo mpo mo bato basali ata ba 3 niveau 3 niveau basalaka eza en sorte que mutu na mutu ase retrouve na lupango wana c'est tout lupango eza lokola bijou lupango eza lokola vi lobi mpe so bazangi mpe mbongo bakoya avanda mpe wana okolongwa mpe locataire na oyo yo moko oyo okoti C'est comme ça. C'est comme ça. Donc voilà, c'est ce que je peux prodiguer comme conseil. Voilà, c'est ce que tu pourrais euh, prodiguer comme conseil. Euh, mais sinon, euh, nayebi te soki oyoki mwa barumeur oyo toyoki ndeko Roger Baka mpe koloba que etikali na mwa deux comédien moko na pasteur moko ya monene bakokufa ane. Ye lokola ayebi bango akeluka bango ayebisa bango basambela te. Mpo nini kopesa bato batémoignage bamessage ya basongo boye na tele? Yo oyebi bato yango bakokufa batikali mibale mpo nini olingi todepasa mbongo na matanga ole pas aller prévenir les gens. Je suis contre ce genre de choses, tu sais. Oh. Je suis contre ça. Je déteste les gens qui. Mais peut-être la prophétie déjà prévenir Bango. Prophétie, balobi, ce qui est révélé est condamné. Ah oui. Alors pour que cela puisse être condamné, comme toi tu connais ces gens, va les voir. kosala na nzambe yango bino kosala yango na bandako bolinga bato baya koluka bino docteur nini aya koluka malade na ndako na wana eza likambo ya liwa estce demer yo olingaka na yo olobeli oke demer yo okokufa ane oyo okobetaka mpe makofi to yo andoki te olingi oya koboma nga na live Plutôt, mm. d'ailleurs, l'exemple que j'ai donné, c'est parce que c'est en lingala. Mm. Au fait, moi je pense que ce qu'un un message, il faut communiquer batuana. La ba différence concerné. justement entre les docteurs et les malades, c'est que malade akenda hôpital koluka docteur, mais bino basali na nzambe, bino nde bokendaka vers ba malade. Parce que bino nde boza na ba message. Ozomona neti ye ndenge aza na ndako na yebi kutu te ke oza message nde kokufa. Jésus se promenait en route, il quittait de ville en ville pour aller prêcher la parole de Dieu. Vous, vous êtes sur vos chaises et dans vos églises, évangélisation de le quartier, vous ne faites pas. Et comme il y a Internet, vous passez sur Internet pour avoir sur un message. Mutu akokufa, lobi kuna nani akokufa, lobi kuna nani akokufa. Allez chercher ces personnes-là, contactez-les. Contactez-les. Eza likambo ya liwa, mais va voir cette personne-là. Mais ça te fait pas peur? Deux artistes. Oyebisa nga namoni prophétie kokufa. Oh. Et obangisa nga te. Au contraire, cette personne-là m'aura prévenu. Oyebi ke motu so ayebi ke nde naza bona moni na mpe nalota ya kondo tokufa yaya mikolo wana na osambela makasi nabangi Nzambe nakomobanga na omata na motuka. Donc c'est prévenir, repentance na osala na minute wana ya ndenge osakana te, mpo nayebi ke bamoneli nga vision, peut-être ekokokisanga ou bien ekokokisanga te. Et surtout que basuccession bamort ekosalama na 2020. Succession bamort, tu vois. Donc ce sont des dossiers très sensibles. On n'a pas l'argent pour enterrer les gens aujourd'hui, pour enterrer les gens demain, pour enterrer les gens après-demain. On n'a pas cet argent-là. Alors comme il sait ce qui est révélé, condamné, qui viennent dire à ces personnes-là, comme ça bato bayeba, comme ça bato bayeba, c'est tout. Likolo baprophétie na bino wana, namoni ya moto akokufa, namoni bacomédien nyonso bakokangiso, bavandi so esika moko mpo otengela bango kakoma moto akokufa. Bango bacomprendre na bango, batali kaka ke Chiko mpe akendaki ya Solange. Bayebi Mindondo. Kobanga oyo bacomédien baa nango na minute oyo nde baomona nde baokufa, ayaki eloba ya so elomwa bongo, baza na mai ya miso yango provisoire, bandolelaka mpo bakundana. Mais surtout que y a des frères comédiens oyo baza kobela. Toa na ndeko tingitinga obela, toa na papa Météo qui est encore malade. Ale ozoyela biso so basanga modèle oyo. Sonzo mpe aza malade. Sonzo mpe azobela. Imagine. Imagine. Ayo, c'est ça, il y a encore des comédiens qui vont mourir. Vous, les pasteurs, vous ne mourrez pas, hein. Avec tous Ah ben, et les puis il y a un grand pasteur encore qui va mourir encore cette année. Un Donc, grand pasteur qui va encore mourir cette année. Donc, non, on va faire. Non, déjà, dans 2022, année moko ya scandale ya kolelalela kaka. Donc baprovision bamai ya On miso. dit non, plus des morts dans ce pays, on en a marre, on est fatigué. Il y a eu déjà ceux qui près de 80 ou 40 morts d'un accident C'est sur vrai, la fou là, et vous voulez encore que les gens puissent continuer de mourir. Non, s'il vous plaît, s'il vous plaît, pardon. Il y en a marre, il y en a assez. Il y en a assez. Voilà, tokende na biso na kochite demeure nyangi pour ke tokabwana. Mais na liwa oyo ete yo nini personnellement, kotala mutu kobwakela mutu mbasu, bato mosusu baoyo eza na partie génitale te, mais ezalaki na cuisse, mais cuisse pembeni ya bapartie, donc toyebi mbasu nde etambolaka, mosusu ekokomata mpe ekomaki kozwa ye mpe quelque part wana. Étant une femme humain, sali yo ndenge nini? D'abord, pour finir, pour la maman, pasteur, pasteur, le roi Nzambe aolakisa no ke bakokufa. Je pense que yo kutu papa, papa Roger. Roger Baka, sangisa bapasteur mosusu mpo bino bokóma na ndo na bacamp awa kuna, ateyaka Nzambe alokuta kuna ya solo, ozwi baoyo asolo oyo oyebi, bosali prière ata pour la nation, bobengi nde papa de la foi abengisaki bacomédien mpo basala prière ya délivrance, bobengana liwa. Et puis Nzambe oyo ayebi soki bacomédien bakokufa, ayebi so mpe mpo na nini bakokufa, atenga mpe maladi oyo bakobela mpo bakufa. S'il s'agit de faire des prières de repentance, basala baprière. Bosoza bamort brusque. Mort brusque, Nzambe apesi ye raison ya liwa yango te, yango eza toza na bamort subite peut-être. Yo lokola oyebaka mwana, conscientiser le peuple de Dieu, yambisa bato Yesu, lukisa bato Nzambe, c'est tout. Liwa ya ndeko Evelyne Kamo Lopez esalinga mpasi makasi. La dernière fois que j'ai vu Kamo Lopez de face, je pense eza na conférence de presse à Fabregas. Elle était là. Et la fois où j'ai encore vu Kamo Lopez, c'était na showcase ya Junior Fataki, tozala na na le Pacha. Napesi ku Junior Fataki mbote to nayebisi yango, aleli makasi. C'était une fille bien dans l'ensemble. Je ne la connaissais pas personnellement, mais na mosala na ye, ndenge asalaka, elle parle bien, elle est intelligente, elle est dynamique et c'est une très belle femme. En tout cas, parmi basi ya kitoko azali. Atamboli mpe bato nyonso babaluki mpe batali po pemba yango azali na motu po basi bakoluka na tio favori, azali na favori, nzela lino azali na nzela, bandefu mpe mandefu, base mpe base. Donc elle avait tout pour plaire, nde balobaka na français. Mais la mort n'a pas respecté sa beauté, elle est partie. Mbasu, bato babe ezalaka infection makasi, mais na baniveau bahygiène bakamwa wana bazalaka nango, peut-être propreté ye nde na ndenge dans nayebi hygiène ya intime te, na propreté nde tomonelaka bango. Je crois qu'elle prend suffisamment soin d'elle. Biso toyebi na Afrika ke mbasu wana babwakela e babwaka yango ezalaka na biloko moko nayoki mpasi motu moko boye na motema mabe kobebisa ndeko mwasi ya kitoko bongo vraiment mpe kosibe kaka mipende nayebi mpe bowelelaki mobali to nini mais que sa mort nous serve de leçon. Atiki mutuka, atiki bilamba mpo andolate atiki bote atiki nyonso akende eloko te kaka ndenge akotaki na morgue kaka ndenge aza mpe ntango bakobimise baolati voile moko boye oyo kutu ko so bayebisaki ata kosana ata ojoue moto ya libomo olata yango mpo otambola na yango alinga alinga te ozomona. Donc ça fait très très mal que, que Dieu console sa famille. Atiki mwana? Je ne pense pas. Que Dieu console sa mère, que Dieu console sa famille. Je dis non à toutes ces personnes qui tendre maman wana micro, elle est sous le choc. To éviter que comme alobi makambo ko et ressemble te na wa alobi liboso. Tozonga na dossier ya koko bikotele koma. Osaka ye moko ayebi liwa ya mwana ne patati patata po mama nazo kolela. Bato bazoloba mama nga azolela expression faciale ezolakisa eloko te. Yango aza moto ya théâtre to ndeni. Po mama nga azolela na lunette soki abelaka misu. Donc vous êtes là toujours, vouloir toujours voir le mal quelque part, créer des trucs dans vos têtes. Donc vraiment. Il y avait une personne à commenter qui a tout dit, Rabi, demain on est à Makalunga. Des fois ça, tu leur donnes. Voilà. Mais sinon, tout le secret de Likambo, Eliane Bafeno, na Moïse Mbi. Dossier on le roi d'actualité, Kundiango, Toko Ebate. L'actualité, Kundiango, elimwa penza, elimwa. Toza sur besoin oyoka ngo. Toyi toyi besune. Denise Daba voice ebimi à la tribu, a déjà à quel point Eliane est une mauvaise fille. Mais ça n'exclut pas le fait que le pasteur a eu une histoire avec elle. Ça, c'est vrai. Et bah, fin vidéo, on peut on peut dans l'histoire, on peut au moni petit. Et puis vidéo, on peut Mimi, il y a Mireille et Bimi, rien ne nous dit que ça venait vraiment du téléphone de Moïse. Donc nous, c'est en suspens, en mode supposition. Donc voilà, le reste là, tolekaneli oyo mosusu asala babuzz na ye eloko alingaka azwi succès, azwi visibilité, mais akangaka eloko moko na vie na ye, c'est que de la même manière que Nzambe apunir Moïse mpona akweyisamaki ye mpe efo asenga Nzambe bolimbisi mpo akweyisami na mosali na Nzambe. La Bible dit: les forts soutenaient les faibles. Donc ye lokola asoutenaki pasteur Moïse te ntango akomi faible na minute wana, elle aussi, elle doit demander pardon à Dieu. Parce qu'on ne connaît pas l'intimité du pasteur Moïse avec Dieu. On ne connaît pas son intégrité. Même sans être David, l'homme selon le cœur de Dieu, on ne sait pas. Bon. Donc, faut Nzambe bolimbisi. Et puis, yo ogangaki pasteur Moïse, bavideo eza ti lelo toka na oyo ayokoti basite X ya pasteur Moïse, tomoni te. Si seulement le fait que ta vidéo se trouve dans un site X peut te servir de leçon, tais-toi, foi mabele, passe à autre chose. Donc voilà. L'album du pasteur et pena na triomphe. Très belle. Est-ce que par rapport au pasteur Moïse abimisa album pena c'est un pifo wana? Je crois que c'est normal que Nzembo na epesa makambo te, parce que il était au cœur d'un scandale quand même, c'était très sensible. Mais merci na bavues esali, félicitations na bato nyonso baencourage ye. Aza être na aza mpe na bafaiblesse na ye. Bato balobi oyo asali basigne ya bascience occulte, patati patata. Donc, Ebandi vous êtes lisusu. là à voir les mouvements des doigts des gens. Vous, on regarde pas les mouvements de vos doigts, c'est pas un problème. Écoutez seulement la chanson. Seul Dieu va nous juger à la fin. Moi, je commence à me dire même qu'il y a des choses qu'il faut même plus suivre. Il y a des gens qui font des scandales mais énormes, les gens comme les Barack comme Guicho qui font ressusciter les morts. Il faut aller suivre ça. Il y a de ces choses, quand c'est clair, c'est déjà clair. Botika pasteur Moïse, on va payer ma peine à nous. Les temps on peut sauver. Et surtout quand on livre ne peut pas culte na ye chaque dimanche. Soki aviolaki mpena motu nde bozo okekange ntango atema na chair, bozo kokekange na chair te, mais bozaka na baréseaux sociaux nanani nanana. En fait, je le défends pas, mais je pense à un moment donné, le Congolais est tellement dans l'abus, les choses sont maintenant tellement claires que moi, je crois que famille ya Eliane nde basexpose na kati ya scandale. Bazwa baconseil mais bagérer situation bien na baavocat mpe, on dirait baperdre contrôle à un moment donné. Omoni, Nzambe asu. Merci beaucoup, Demer. Tout comme on pratiquement à la fin. Tout le monde déjà que Dadi Dikambala, malgré tout, 15 000 $ pour na déjà bon là ça peut bilamba basombelier. Ça un peu bien. L'idée aussi. Balatisa ye, balatisa. Ba safari déjà euti na poto pe bon là ça. Mobali ya mare eza basolution, ayeli ye smoking alata epwani boleki na média elamba bolati ebembe. Donc le Congolais fait le buzz même là où il y a pas. Osombeli ebembe elamba, efalaki tomona yango, nayebi te. C'est quoi en fait, c'est quoi le rapport? Au fait, c'est quoi le rapprochement? C'est quoi le rapprochement? Je comprends pas, je comprends pas. C'est bien, osali geste bien, mais moi, je pense que Ah, vu que Dadi était un comédien, donc tout doit être médiatisé. Peut-être pour la transparence Eh, aussi. Ebembe ndenge aza wana, à l'instant ata kufa na une minute, mama ekomi il était. Donc tomo conjugué na le passé. Papa, yo yebi elamba Michael Jackson alata na cercueil. Papa oyo bayebi elamba alataki apa ba chinois ntango babimisaki yango mpo tomonaki kaka ka elamba suka alataki yango wana ba chinois babimisi mais oyo atie na cercueil oyebi so eza griffe nini mayi misamu oyebi griffe alataki ya voile yango batiaki ye Oh, c'est pas obligatoire, c'est pas obligatoire. Il faut éviter ça. Il y a des choses qui risqueront d'être mal interprétées. Ozomona. C'est parce que seulement, bon, on évitera de choquer bato, hein. J'évite de vous choquer, mais si je dois vraiment interpréter cet acte-là, je dirais des choses qui vont peut-être choquer les gens. Mais je crois que soki gauche epesi droite eyebaka te, soki droite epesi gauche eyebaka te, on n'était pas obligé de savoir. So banda olatisa Dadi, toyeba te kolatisa Dadi. Oyo oyebisa biso yango sikoyo kaka ntango akufi. Eza ya solo, ya lokuta, todefendre ndeni. Merci Demeure Nyangi d'avoir disponibilisé votre Merci, temps. Barezi. Nous sommes arrivés à la fin, mais en gros, qu'est-ce que le comédien, un message pour Nabango et à la famille de Dadi, à tous les fanatiques, pas les lolenge abonné parce que jusque-là, Bakalika le 28 février pour que Bakunda samedi à le 29 na Nécropole. Merci beaucoup na ba comédien parce que on peut dire que vous êtes hypocrite, mais soki likambo ekweli moko na bino, vous êtes toujours debout, très actif mpona kosoutenir to mpe koaccompagner ndeko na bino. Merci mpona geste wana bosalaka. Un conseil que je peux donner, c'est que soki baliwa ya bandeko na bino ekoki permettre bino ke bose corriger, borevoir bamarche na bino et surtout et rapprocher bino, hein, unité kota esu makasi eozala bien. Merci beaucoup. Merci Quelques Valérie dédicaces. Baza. Merci beaucoup Vanessa Erwig depuis Belgique, je te salue. Oya ba perruque wana. Ya ba perruque wana, vraiment, napesi ye mbote. Kati Mama moko ba Kabelo. perruque na mutu na nga, Mama Kabelo, Vanessa Erwig. Vanessa, je te salue. Mbote na yo, mbote na ma sponsor, ma Myriam Mawete, salutations à ma coach, hein, des réseaux sociaux, Cynthia Kapache, mon major. Ye nde pena kanginga, quoi. Ye pena nda kanginga. Merci à Barezi Baza, mofuli, mobimisi, mozalisi. Salutations à Mobutu, le King AKM. Donc voilà, mon anniversaire c'est le 15 mars, n'oubliez surtout pas. Moi de la femme. Somme. Non, et parce que exemple TV tinda cadeau. Eh non, publier bisous. Ya solo. On va pas chiner dans des fois ça lelo. Ouais. Voilà, merci beaucoup Demeure Merci à Nyangi. toi, mon Mais frère. lancez un peu message pour la Zéro Bêtise TV. Eh, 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 avec Zéro Bêtise, on tourné dans le film moi à Barezi wana. Donc non, ça la penza wana vraiment merci beaucoup pour s'abonner massivement. Boka dana matabi c'est pas capage que non jouer pas Barezi pe non jouer c'est que nzonzing pena 2020 pour nous mon moi demeure moi mingi. Donc pour s'abonner massivement dans ma Zéro Bêtise télévision. Non mais c'est dans matabi. Et puis exemple télévision Et puis exemple télévision pour continuer au bâtiment. So bolira boza émission à bien ma bien au bâtiment. Donc voilà. Voilà, merci beaucoup. Ça n'est fini pour aujourd'hui, fidèles amis internautes. Tout est bien qui finit bien. C'était là Demeure Nyangi Moukoussi Atalo et à la présentation de cette émission, c'était le vôtre Barezi Baza, monsieur le journaliste. Merci à vous tous qui étiez tellement nombreux à nous suivre. Je dis un grand merci à Malolo Maloris, la Congolaise, et puis clin d'œil spécial à celui qu'on appelle Yachwazi Matata, Ange Céleste, Kouloutou, Oroyo Ranatieza, Boni Boni. Grand merci au couple d'Ake Kanza, Motema ya Gina Wajina, Mwana Yolo, Mwana Dallas, Gilles Zamunda, Motema ya Julia Welo, Mama na Preston, en direct, ya Villa Nat. Grand merci encore une fois de plus na Jules Mwanamputu, ya Geto Kamazi, à tout seigneur, à tout honneur, beaucoup de respect à toi pour le remarque, le suggestion, pour la publicité de vos produits. Ne manquez pas de nous contacter. Le numéro est affiché au bas de vos écrans. Appelez-nous, faites-nous parvenir vos remarques et vos suggestions. Tokolmeka mpe kobongisa place au mois bambelinga ekozala et kosala bien. Quant à moi, je vous dis un grand merci. D'ici là, portez-vous bien et abonnez-vous massivement sur Exemple Télévision. Et jetez aussi un coup d'œil. Zéro bêtise. Zéro bêtise de télévision. Kuna pas de bêtises. Yom toboya anti-valeur, yom toboya bêtise. Kuna tosala binoka toujours les actualités à temps réel. Merci à Deyo d'avoir réalisé cette émission. Merci à Les Mamabi du Chiki de Djogo 2020 et Sololi. Hein, Djogo et bien. Et puis mon boss, mon patron, Yannick Chamba Godson, Chamba Godson. Et puis Jonathan Ngana, comme Dieu a appelé David, l'homme selon son cœur. Et moi je t'appelle affectueusement l'homme selon mon cœur, Jonathan Ngana. Yobi place aux Arabes. Marcus Dekiller, Canada, oui. Big up, je vous aime, abonnez-vous, on vous dit bye bye et d'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme. Bye bye. Exemple TV et Boti Zéro Bêtise TV. Fidèles amis internautes, ba maman, ba papa, ba tantine, ba yaya, ba Rezi Baza, Monsieur le journaliste na bino na ye lisusu. Quand ndenge bopesa biso confiance na exemple télévision, bopesa biso lisusu confiance na Zero Bêtise TV. Est-ce que boyoka nga bien? Zero Bêtise TV. Zero ya, ya chiffre zero te mais zero ya lettre. Obeti Z E R O espace bêtise TV. Omona ba news, ba actualité ya solo ya sûr. Oyo ezanga bêtise parce que biso kuna bêtise eza te. Bokuta théâtre, musique, cinéma, nyonso ba émission ya bien, ya politique, ya chronique musicale, ya chronique sportive. Alors bo s'abonner massivement. Yo moto boya bêtise, yo moto boya anti-valeur, yo moto boya mbindo, yo moto boya ba titre à lokuta, yo moto boya bêtise. Alors place à malonga yo s'abonner, eza un exemple de télévision. Zéro bêtise de télévision eza wana pona bino. Papa, mama, yaya, ndeko, tata, mwasi. Yo moto okotala ngai olingaka Barezi Baza, opesa ye confiance na exemple ya télévision. Alors toyeli bino Zéro Bêtise TV. Oboya bêtise, oboya antivaleur, oboya eloko ya mabe na matoi, tofongoleli yo porte. Zéro Bêtise TV, Zéro Bêtise télévision. Okoti YouTube, obeti Zéro Bêtise TV. Zéro ya chiffre te, zéro ya lettre. Surprise ya kafu ya kafu ya kafu. Barezi Baza, tomoni confiance oyo bopesi biso na exemple télévision, yango toyeli bino Zéro Bêtise télévision. Tomona ngo na Zéro Bêtise télévision. Alors tosali yango mpona bino kaka. Le bien ya kosala eza place oyo bakomaka s'abonner. So okoti na YouTube, obeti Zéro Bêtise TV, omona ebima wana, place wana bakomi na rouge s'abonner. Ocliquer kaka wana, omona notification moko eza mopanzi, mwa cloche moko boye wana, pa ofini onotifie, ekosala bien. Zéro Bêtise TV, bamama e bamama e, Zéro Bêtise télévision, mwana na bino, bamama mpendaka naka mwana na bino. Alors bamama, bopanza message oyo, bobenga, bobenga, bobenga batantine, bayaya, bandeko, bavoisin, bosopana ebele na Zéro Bêtise TV, Zéro Bêtise télévision. Bosabonner massivement na Zéro Bêtise télévision, veut dire que abonnez-vous massivement na Zéro Bêtise TV. Bamama e, ah, bamama, mwana na bino oyo Barezi Baza. Confiance oyo bopesa nga na exemple ya télévision, bopesa yango mpe na Zéro Bêtise TV. Bozwa théâtre ya kafu oyo ezanga bêtise. Théâtre papa, mama, bana bokotala yango en famille. Émission papa, mama, bana bokotala yango en famille. Zéro Bêtise TV, ZB télévision, Zéro Bêtise TV. Ah, chaîne ya malamu ezanga bêtise. Buzoba kuna eza te. So buzoba ezali, nayebi te kua euta wapi. Mponga moko Barezi Baza, monsieur le journaliste, moto ayebi déontologie ya mosala oyo, moto afanda na banc ya classe to na bongo mpe kaboche mpe bongo eza Zéro Bêtise TV. Toyeli bino, abonnez-vous massivement, massivement, abusivement même. Bo abuse to ya abonnement na Zéro Bêtise télévision. Yo moto ozalaka na exemple ya télévision, yaka noka mbango na Zéro Bêtise TV mpo rater te. Hey, Zéro Bêtise TV, exemple TV boti Zéro Bêtise télévision. Alors bosabonner, bosabonner massivement, bopesanga confiance kaka nde bopesanga, nasalelaka bino mosala ya kitoko. Kuna bozwa théâtre, musique, bagag, bozwa bafilm ya solo oyo ezanga bêtise, bémission ezanga bêtise, batélé réalité kitoko. Et puis nabombelo moko naobimisa na 2020, rubrique na nga bamama e, rubrique na nga bamama e, bamama e oyo mpena bolinga nga kua, oyo bolinga nga nga kua nga na ndenge nga kua. Barezi Baza, exemple TV eboti Zéro Bêtise télévision. Alors s'abonner kaka. Okoti na YouTube, obeti Zéro Bêtise TV, omona place bakomaka en rouge s'abonner. Ocliquer na wana, omona cloche eza lokola ngonga. Ofini wana, notification nyonso, bémission nyonso ebanda okota, bagag oyo, bathéâtre, tout oyo ebanda okota kuna pour que bozala branché. Ngai ake na ngai, nakimi mbangu, nake kos'abonner te, nazongi, nakimi te, nazongi. Obotani nkombo Zéro Bêtise TV, nake mbangu sikoyo kos'abonner. Voilà, bonjour, bonjour, bonsoir. Bato nyonso place bokotala biso, mbote na bino partout dans le monde, non seulement la communauté congolaise, mais les Ivoiriens, le Gabonais, le Français, partout où vous suivez exemple de télévision, Barezi Baza, monsieur le journaliste na bino yeyo. Alors, je suis venu vers vous pour vous annoncer que désormais, Barezi Baza, exemple de télévision, tout ça, les fondations Barezi Baza. Fondation ya Barezi Baza, eza wana pona koaider, pona kosunga bato nyonso baza na baproblème. Baoyo nyonso baza na baproblème, ezala baproblème oyo ekotouche peut-être social, bazangi ya kolia, bazangi ya komela. Nzambe atutisi motema na nga ya mokie oyo tokobanda kozwa, tobanda kokabola yango na baorphelin, na bana bitike, na baparent oyo bakomi déjà na baage avancé, oyo peut-être batika bango na baveuve, en fait bavieillard, baveuf et tout. Tobanda kokabola na bango. Yo motu okozala touché, oyo banda kotala biso, oza na besoin banda kocontribuer pas ata 100 francs, parce que la Bible nous dit: celui qui donne aux pauvres prête à Dieu. Alors soki olingi odefisa Nzambe bomengo na yo oyo ozwaka, to mwa moke oyo ozwaka, okabolaka yango na bango. Alors tobanda okoki komemela ya bango, parce que awa Exemple Télévision eza mpenza exemple. Donc toza wana mpona ONG na biso oyo tolance yango, accompagné avec Yannick Chamba, qui est mon sponsor, qui est mon boss. Ye moto aza mpenza touché na likambo yango. Abi Baresi, pourquoi pas 100 francs onga mpe nazwaka, tokabola yango na bana bitike, baorphelin. Tobanda kokita, tobanda kosala descente. Alors numéro na biso ezalaka affiché wana. Yo moto ozotala biso, oza na elamba, oza na carton, obanda otinda bapaire ya bachaussure ya bana ya baage nyonso, osangisi kaka, tobanda omemela bango epai na biso. Eza en toute sincérité, tosali yango te mpona kolia mbongo to mpona kosala nini, mais c'est une question de conviction, une question ya motema. Donc nde toza touché, accompagné de Yannick Chamba, oyo alobi ke Baresi baza na contribuer na vision na yo pour que to aider baorphelin. Donc motu to kotala biso, oza na besoin oyo aider baorphelin, kohésite te, benga biso. Adresse ya kitoko yango oyo, Exemple Télévision. Merci, merci, merci. Fondation ya bino yango wana. Merci beaucoup. Moto apembe, moto ya mwindu, Baresi Baza, monsieur le journaliste, moto nyonso ozalaka na besoin ozala na teint uniforme, mpo soki teint na oyo eza mabe, oza na bacancer, baride na misapi, couleur ya kitoko eza te, bato bakowanda kotonga wana nzela, bato bakowanda kotala yo te. Madame Ria na kati ya Londres amemeli bino solution. Solution eza bamafuta oyo asali, eza na base ya naturel. Bamafuta oyo te oyo batie hydroquinone, oyo batie nini. Mafuta oyo eza na basali yango na banzete, basali yango na bafruit ya kitoko. Mafuta eza naturellement. Soki eke na mpo na yo, ekobimisa yo ni mbuma, ekobimisa yo ni bouton, ekobimisa yo ni ride, ekobimisa yo ni batache, ni batampo. Donc moto oyo kotala nga, nga moko déjà na bandai mafuta wana. Madame Ria azalaka na Londres. Botala te nanga ndenge ekomi mikolo naa na Kine, mais te nanga esokwami. Mpo nini? Solution eye nulle part ailleurs, Madame Ria. Yo moto ozotala biso na Kinshasa, oza na besoin ya mafuta eutaka libanda ya mboka eya awa, bokobenga kaka numero ya Madame Ria, yango wana ekocircule kala te. Ye akotindela bino, bokoyeba ndenge bokosala mpo mafuta ekomela o place nyonso ozali. Aka na Londres, mais partout dans le monde, oza na besoin ozwa mafuta na ye, benga kaka numero na ye, ekokoma ye mpenza beaucoup plus. Yo moko otalaka te ya Madame Ria, bomona ndenge ye moko aza na couleur moko. Surtout bato ya pembe, oyo ngai mpenza pembe na ngai ekomi kobeba, oyo nga pembe na nga. Solution kuta bato ya pembe, bolala na bino pongi mpo solution emonani. De soki akotiela biso image ya Madame Ria et puis numéro na eza affiché wana, bobenga ye mpona loposo na bino, mafuta na base naturelle. C'est parti, play. Mbote, oyo eza Brown Cosmetic UK. Oyo eza produit ya nzoto, elongaka batache. Soki olingi kozala na teint moko ya bien, ya propre, oyo eza produit na yo ya kosalela. Oyo eza mpona maboko, kolongola batache ya makolo mpe bagenou e bacoude. Oyo eza huile ekendaka na produit ya nzoto. Donc soki oza intéressé, okotindela biso message na WhatsApp. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonne. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na misuni nyonso, susi emema ye. Baresi baza na biso na lelo, Baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.